Que Babia Ndonga Shokoro alakisaki ba mécontentement na ye na ba canaille oyo Koffi asala ye avant kufa. Amassacra Babia Ndonga, alinga Babia Ndonga abeta banzembo na ye te. Et puis parmi bato oyo nani Tchetche babetaka banzembo na ye, baarka banani kanga kaka nga kaka nga te kaka poni nga mpe. Pense baextrait baotiela biso, eza baextrait ya baémission ya suka asalaka avant kufa. Comment est ce que Koffi Olomide asoutenaki Babia Ndonga période wana? Kaka na émission ya komonake Babia Ndonga reconnaît seulement Ferre Gola. Oyo bino bafemme no mibale ya tata mwasi na ya mama bosakanaka na Ferre, omonaka Ferre lokwa moninga na bino. Ferre Na banzembo wana na poto osalaka featuring na baninga mosusu bazalaka mpe na poto kuna, mais comment? Ok, moto apesanga accord ya featuring eza Ferre Chair de Poule. Atia mpe voix témoin, mayebisanga voix témoin ebima te. Voilà, donc na poto. Mwasi ayaka na bavideo ya lokuta lokuta po asala lokwa azolela, aza na souci ya Ferre. Tolingi biloko wana te. Et puis ngai Junior nayebi tozalaki sous effet ya drogue nde eza kosalisa yo bavideo wana olelaka: "Oh, je t'aime, Ferre." Toyebi ozalaka frappe ya ba "je t'aime". Mama oema combien de bato? "Oh, je t'aime JB, je t'aime Kofi, je t'aime Héritier, je t'aime." Bonjour fidèle ami téléspectateur ya Global Moscou Télévision. Esengo mingi nde nakutani na bino lisusu mokolo ya lelo mpo tobeta masolo ndenge tobetaka toujours. Napesi merci mingi na Trésor de Moscou, moto asimbi machine, mpe napesi merci mingi na baabonnés nyonso ya Global Moscou na mosala kitoko bakosala ya kotalaka, ya kopartageaka bavideo na biso. Eza kopesa biso makasi mingi. Mpe na kosenga na baoyo bakozwa libaku ya kotala biso mpona mbala ya liboso ete bas'abonner po epesa biso lisusu makasi koleka mingi. Ya koloba eza ebele, ya koloba mpenza eza ebele. Ndenge nalobaka toujours, bozomona actualité eza toujours dominé par papa Hervé Ferre Gola, ndenge depuis wapi akotaki kuna na prison et puis kino mokolo ya lelo oyo déjà d'ici là azozala libanda. Ndenge kaka tokoloba bomemesano, donc kala mingi te papa Hervé azozala libanda et puis il va arrêter le temps, ndenge kaka tolobaka toujours. Mais lelo nakozala un peu mwa systématique, nakokotakota mwa basujet ebele, mais nazobanda nao na makambo ya bafemme un homme. Femme un homme wana boyebi bango bien, po anga natanga nanga bakombo. So oza na posa douceur, zela na 22 heures so 21 Trésor Moscow oya wana, ye moto apesaka bino badouceur. Awa ezala mambo attention. Nde nalobaki awa, naolobela lelo bato ya femme un homme. Femme un homme, donc roi Manike na Kisinjor, namona bango bazala roi femme un homme et un homme. Kisinjora mpe femme un homme. Donc nakomprenaka te genre na bango. Manike un mwa mobali lokola mwasi azanga, Kisinjora ndenge moko. Nakomprenaka te sens na bango mibale, bapesaka confusion. Naye nde sikoyo mpona ya kolobela bango, parce que actuellement tomoni bango ndenge bayengi yengi partout, bakende mpe Héritier mabe, bakende boye mabe, baye kozonga epa Kofi. Toboyi te, Kofi Olomide aza mpe na bango, aza mpe legende, nabenga ata bongo legende, so mpe bolinga légende ya Congo. Abetaka musique ya bien, abetaka tchatcho mpona rumba. Mokonzi ya rumba ezalaka Ferre Gola na ndenge ya Congo. Po ntango nalobaka ke le roi de la rumba, bato ebele bacontredisaka ngai: ebongo Kofi? Kofi abetaka rumba te, Kofi abetaka tchatcho. Ozo comprendre? Asala mpe style Tchatcho, esala mpe makambo nango. Mais bino boko kobosana makambo to. Babia Ndonga Chokoro, c'est un grand chanteur, un grand musicien. Oyo mpe abotaki mwana na ye Prince, babotaka ye na femme un homme wana mosusu Manike. Atiki mwana na ye mpo ete alanda mpe lokolo na ye. Bozomona mwana mpe akosala baprouesse ya bien, voix ya bien, akobunda. Mais tata mwasi wana na mama wana bafemme non, après avoir koluka kodenigre Ferre, kolobaloba baba Ferre, lelo tomoni femme non ya tata mwasi ayaka na bavideo ya lokuta lokuta mpo asala lokola azolela, aza na souci ya Ferre. Tolingi biloko wana te. Et puis ngai Junior nayebi ke ozalaki sous effet ya drogue nde eza kosalisa yo bavideo wana olelaka oh je t'aime Ferre. Toyebi kozalaka frappe ya ba je t'aime maman. Oema combien de bato? Oh je t'aime JB, je t'aime Kofi, je t'aime Héritier, je t'aime Rwanda. Phrase oyebi kaka yango wana. On n'a pas besoin yo olingela biso Ferre. Nazonga mwa moke likambo nazalaki koloba ya Babia Ndonga. Babia Ndonga avant kufa azalaki na ba regret ebele. Nayebi te soki nazala même parole na Trésor de Moscou aobalancele biso mwa élément comment est-ce que Babia Ndonga Chokoro alakisaki ba mécontentement na ye na ba canaille oyo Kofi asala ye avant kufa. Je pense ba extrait ba tiela biso ba extrait ya ba émission ya suka asalaka avant kufa. Comment est-ce que Kofi Olomide a massacra Babia Ndonga, alinga Babia Ndonga abeta banzembo na ye te. Et puis parmi bato oyo basoutenaki Babia Ndonga période wana, kaka na émission ya komona ke Babia Ndonga reconnaît seulement Ferre Gola oyo bino ba femme non mibale. Na banzembo wana na poto osalaka ke featuring na baninga mosusu bazalaka mpe na poto kuna, mais comment? Ok, moto apesanga accord ya featuring ni eza Ferre Chair de Poule, atia mpe voix témoin, mais ayebisanga voix témoin ebima te. Voilà, donc na poto akotia voix na ya propre. Donc ayebisanga ke nayaka poto air nyonso yo oyebi Babia, donc ntongo ozaka na poto oyebi internet na nga. Ya tata mwasi na ya mama bosakanaka na Ferre, omonaka Ferre lokola moninga na bino. Ferre n'est pas votre ami. La seule personne qui a soutenu Babia avant sa mort, c'était Ferre Gola. Il fallait bayemba na kutu bayemba ye déjà ba témoin, mais Ferre ayebisaki ke te ba témoin esala fo fo na yembelo mpenza na mongongo ya bien. Et puis il était content, il avait remercié Ferre Gola. Mais juste après bino bokomisa Ferre so mpe eloko neti yo kisi njo à chaque koleka na TV obenga wana na garçon wana te. Mais Ferre n'a rien à foutre avec toi, les Gaulois n'ont rien à foutre avec toi. Maman mosusu wana femme non maman Prince, je ne sais pas soki apport na yo ekozala nini mpena na musique ya Ferre. Mais vous passez à la télé pour vous dire de n'importe quoi. En tout cas, avant de continuer, nous avons la Trésor de Moscou à balancer biso na ba élément wana total moi ba parole ya mike mike oyo Babia Ndonga alobaki par rapport ya ba kana ezali kozwa na quartier latin. Totala ebo tozonga. Na yo osala mouvement na yo ndenge osala obeta. Na longwa. Oyembaka no soutien musicien mpo oza na orchestre, il faut oyembaka te, ozoparticipe na baalbum mpo oyemba vocal, balingi na bango te. Oyemba 20 nzembo, vocal moko, et puis vocal yango mpo osala yango fo réunion. Nafandaki ndeko na nga mwasi kisi nzola komo conseiller nga yaya, ozomona te ke ezokende bien te na vie ya age na nga. Nakomona bokese nango mpe nabeti 18 ans. Ata yo moko oboti mwana mpe mwana kutu 18 ans ça va, mais orchestre ya motu mpe 18 ekomi nini yango? Eza mpe chez biso te. Alors na préféraki nakomi mpe mokolo nabunda nga moko. Obunda yo moko oye Luanda, obunda yo moko nde ozoloba wana, mais ozokontinue kaka koyemba banzembo ya moto yango oyo okimi. Pourquoi? Mpo ye moko aboyaki nde aboyaki papa bato vraiment aboyemba banzembo na ye. Alobi ti aleki ti na télévision abi Babi akoyemba banzembo na ye te. Mais yo oyemba na banzembo. Tozalaka JB ndeti ba Alain Mpela na balongwa JB alingaka boya ndeti Alain Mpela, Alain Mpela banzembo nabeta ba conseil, ba conseil nabeta banzembo ba JB te. Soki aloba akoloba te, akoloba te, vi akoboyela nga te. Et puis ngai mpe na album na ngai ebimi te, yango nabetaka banzembo na ye. Naloba yango même na télévision na Kisasa, lokola na album na ngai ebimi te, nabeta 18 ans na quartier latin, ngai fo ngai nalia alima lia bana na nga balia donc mpo nga na vivre na bana na botama na etalaka na bana musique na 12 ans. Koyemba mpenza na bandango na 8 ans, donc nayebi boulot mosusu te à part musique. Alors lokola ngai nayebi kaka kolia na miziki, lokola nanga nabimisa album te, nabeta pa Wera jamais, nabeta pa JB jamais, nabeta na Zaiko jamais. Songo nabeta banzembo nini? Banzembo oyo tu nabetaka na voix nanga eza na kati, nazwa badroit d'interprétation nango te, nazwa badroit na badroit d'accompagnement nango te. Sikoyo mabe eza mpo na Congo tona na biso badroit wana te. Mais soki tokende mpena na banorme, moto nyonso abetaka album azwaka droit d'accompagnement. Ngai nazwa na ngai yango te. Bo ata kutu koyemba yango mabe. Et puis à part ngai, bokesere combien ebetaka banzembo wana? Bokesere combien ebetaka yango na mboka, na mokili oyo? Yo kutu mwana ye. Nga sikoyo mise na ye, mais bokesere combien bainterprétation, tout ça? Toye mpe na bamboka, omona mosusu mise moko ya mboka neti Kechi azobeta nde banzembo ya Kofi gratuitement. Banani, bapeti na biso bayaka badrumer na quartier na te, nani, Cheche, babetaka banzembo na ye, baarka banani. Kanga kaka nga, kaka nga te, kaka poni nga mpe na mitunaka poni kaka. Na banzembo wana na poto, osalaka ke featuring na baninga mosusu bazalaka mpe na poto kuna, mais comment? Ok, moto apesanga accord ya featuring ne eza Frère Chair de Poule. Atia mpe voix témoin, mais ayebisanga voix témoin ebima te. Voilà, donc na poto akotia voix na ya propre. Donc ayebisanga ke nayaka poto aire nyonso yo oyebi babia. Donc ntongo ozaka na poto, oyebi internet na nga, ozwi numéro na nga, obengi nga, c'est bon, na ya otya voix. Oyemaka na Frère Chair de Poule? Nayaka mpe na Bulemba na JB Mpiana. Bon, nga abombaka te, oyebi, nakoma mona ekomi neti ndenge mpe bavoisin JB Mpiana. Yes, yo obengaki JB Mpiana, ayebi soki non esimba te, comment? Bref, bave na biso toyebani mwa bakati mosusu, na préféraki ka Ferre ayemba. Bref. Album oyebi eza combien chanson? Nga misa na nga 8 chanson, mais ekomi 10, ekoma 10 na de nzembo ya do ya Congo. Donc bino moko bouti kolanda wana ndenge Babia Ndonga auti koloba. Donc eza vraiment déplorable soki lelo oyo bato lokola bakisi njoka, bato lokola bamanike bakopesaka lisusu Kofi confiance mpona kokote sérieux mpo asala Babia abima lelo. Bon, nayebi te, aa mutu, mais bango bakokote sur Kofi Olomide te, mpo bayaka kokretiaka bato mosusu na batelevizio pour dire que non, papa bango aleki papa na biso boye na boye. Bokobebisela mwana carrière. Mwana wana aa na posa bato tout bavote, que ce soit la maison mère, bagaulois, bawarrior, baspiritas, batigre, aza na besoin ya bavote na bango nyonso. Il fallaki en ce moment bovanda calme, bokipe makambo wana te ya bapolémique inutile te. Concours ekosila, boyeba soki ekopesa ndenge nini, après boye kozongela makambo na bino. Et puis nga nayebi soki Babia, Prince Babia katani Manike, okofinga no Kofi, Kisi ndio akofinga ne Kofi. Nayebi bino bien nde bofonctionnaka, nayebi bino bien. Donc botika mwana asala carrière na ye calmement. Tomonaka ata Babia Ndonga na nzela ya mwana na ye Prince Babia. Donc c'est un peu ça eloko na ngai naloba. Bamakambo na wana oyo je t'aime Ferre, oyo boye, moto aza na mposa soutien na aza te. Ferre bientôt la aobima, bientôt la Ferre azobima libanda. Nde nauta koyebisa bino ke Ferre Gola, c'est un musicien qui est reconnu par tout le monde et tout le monde l'apprécie avec son charisme, avec comment ba comportement na ye tout azalaka nango, tout le monde l'apprécie, voire même sa musique oyo eza base ya koyebana biso na ye. Biso toyebi Ferre te etant que PD, non. Biso toyebi Ferre te etant que mutu ya zebola, non. Biso toyebi Ferre etant que un grand musicien, un grand chanteur de notre pays. C'est ça. Toza na posa baflatterie na bino wana pamba te mpo kosala. En fait, kote wana ya bababia, natia yango na mopanzi. Nde na bai lelo na kokotakota boye, nayoloba lisusu makambo nalandaki Héritier Watanabe abimai la fois passée na baémission aleki mpo na koloba ke non, ye aza dernier fils ya Wenge. Makambo wana na banda kolinga kokota yango trop te, mais namoni ke ça n'est de trop. Héritier, c'est comme si il a commencé à perdre la tête. Azongi classe, mais namoni ke on dirait azozwa matière bien te na classe, on dirait azotanga mpe so bien te. Héritier mpena oya na problème. Et puis déjà na comprendre mpe ke Héritier, yo kala mingi te orchestre wana ezokufa, surtout ndenge ozokende États-Unis. Omoni neti motu lokwa Gires, so okende ya okima yo, motu lokwa Miyembe, so okende ya okima yo, motu lokwa Bercy ya okima yo. Nani oyo animateur oyo ya Angola oyo, nabosani kombo na ye, oyemba Mami Mami, ye mpe akokima yo. Pourquoi? Amuta basentiment Héritier Watanabe, basentiment na komosalisa yo babêtise, voire même na kati orchestre, voire même na kati ya baconcert. Okomi obuloni ye, okomi kane, omona ndenge okomi yanke loko obeta na maison, mais okomomona okomi yanke. Héritier wa eloko te. Héritier mpena na ndenge fo te, Héritier owa eloko te. Nakoma omona ta soki owuti poto na baéroport, kosote sote lokola makaku, na comprenaka te. Héritier, c'est quoi? Oza susu na charisme te. Owuta na se, omata na poto, ozosote, okomi likaku to ndeni? Nazo comprendre te. Héritier Watanabe, yo okende koloba ke bakolo Wenge balobi yo dernier fils, nde na koboya yango na ndenge nini? Nani yango ayebi te ke Werrason aperdaka bamémoire? Azalaka motu moko boye, ere moko aloba makambo ye moko ayebi te. Ntango Werrason alobaka "Cultivons la haine et non la paix", mpo na nini yo mpo tikala nango te lelo na motema noke? Non, nga mpe foka na cultivaka haine et non la paix. Kaka ndenge alobi dernier fils, asalaki erreur wana nde place yo moni ya koadopte mamuwere alobi oyo kochange te. Kasi tikala mpe kaka na "Cultivons la haine et non la paix". Ndenge olobi ke bakolo Wenge balobi moto akochange aza te, na raisonnement na yo, na classe na yo ozotanga wana, yo obeta na Wenge place nini? Na podium ya Wenge 4 x 4 ya tout terrain, otie te, momoni yango. Yo Héritier, tomona yo place nini? Mpe période wana yokangamaka na nani yango comme musicien na kati ya Wenge 4 x 4? Ozalaka petit ya Wera, petit ya JB, petit ya nani? Oyo ozalaka période ya Wenge 4 x 4, oyo olobaki wa dernier fils ya Wenge, ese toyoka ta lisolo na yo keno oyo ozalaka mpe kolanda ta motu moko na Wenge na nsima? Eza kaka baerreur ndenge bave na bino bamesana nango. Et surtout ke Wera, biso tu toyebi souci na ye ezalaka kaka asa eloko moko esala Ferre neti kaka, mais Ferre akipaki te yo a dernier fils te. Ata Wera asalaki erreur wana, ndenge olobaki non, ozongeli classe, soki réfléchissaka, faut benga Wera mopanzi: "Non, ve dernier fils eza Ferre, eza nga te." Ata bakeno na ndenge ya maison mère, wapeka dernier fils te. Maison mère ezorépété ti sikoyo. Soki bayebi batya o premier fils ya maison mère, ekosimba te. Premier fils ya maison mère eza Ferre Gola. Azalaki cofondateur, après abimi kaka premier fils. Ndenge ezala kaka na likita nyonso, esenga motu moko abima, atikela ve na ye Wera abima, parce que so totali na ndenge mpe ya normal, Ferre Gola aza cofondateur ya Wenge maison mère, parce que bazalaki na badidier Masela, Badolphe Dominguez, bango baFerre na baWera bautaki na 4 x 4 nde basali yango. So tobi totanga même ya bapremier fils na ndenge 4 x 4 ya maison mère plutôt, tokotanga ntango mosusu basele oyo babile baJDT, mais c'est pas toi. Tina oza na place te na maison mère. Tala, bakisi ekosaka bino te. Soki oki okutani na koko kuku pemba mobo, apesi yo biloko mobo, okomomona ovivre lokwa bana oyo babanda komela diamba sika, ata mokolo atelemele liboso amona mokolo te ya makambo yo osala, ya makambo nyonso yo dernier fils te. Il faut retirer yango. Kende pa Wera, yebisa ye kani okende kopesa conseil. Fi balobaka "Cultivons la haine" te, balobaka "Cultivons la paix". Kende koyebisa mpe keno place olobaki dernier fils wana eza yango te. Dernier fils eza Ferre Gola. Histoire bachangeaka yango te. Po Héritier nu oza wana oa rien na kati ya Wenge kati ya fakati, koimpose bato eloko oyo okanisa na motu na yo te. Na yo na Wera, okomi okóma na batendance ya kokanisa lokola yo okomi na concurrence na baFerre. Non, Ferre aire moko totiaka bango na baFally kaka mpona mawa. Peut-être babanda kobimisa baalbum. Bacarrière solo na bango nzela moko, mais même Fally apembeni na Ferre te, parce que Ferre aya bando oyemba, Fally atala Ferre na TV. Mais nde heure moko kizungu trouble na bango bawario, nde heure moko bayaka Ferre o Fally, mais en réalité Ferre amasa Fally te. Ebongo kaka yo Héritier pukupuku kaka lobilobi, ah, donc yoko momona ondire yoko ndenge mona Ferre. Yo kende opotana kuna na babina file, ata Fabrigas aleki yo. Nayebi so na Fabrigas ndenge alekeli yo. Fabrigas asola 4 album oyo erate ezalaka te. Bachan na ye tunes, Fabrigas akokozala akobeta concert, ko akobeta concert banda 12 heures ti 12 heures, alobi arépété nzembo moko te, nyonso mpe bato balobina. Mais yo album noko osali oyo ya mi ange mi démon, oyo eyaka so na 5 nzembo ebetama, so eleki ebele mpena ya mosusu ba 7. Et puis ba chaque concert kaka même répertoire. So oyoki komela gombe te, oyoki kayate, oyoki nini, esili nakobeta banzembo ya Wenge ya kala ya kati ya Maison Mère. Ta place Fabrigas aliako yango wana. Fabrigas abetaka bachan na ye. Fabrigas aa na bana oyo abimisi, oyo bana baosala mpe mwa vague na bango ya misiki kala mingi te. A bato baosepela na bango, baPatrick Bekam, babina file, bamaterage, baiza match. Tala bato oyo Fabrigas abimisa. Yo obimisa nani, à part kozwaka bamusicien bato mpo bafingelaka yo? Yo ozwaka kisi nyongo à part takaka Ferre ti ozwaka kisi nyongo à part takaka Ferre. Omoni Bercy asali cri, asali cri ke Ferre alenda na boloko, ayozwi su Bercy te, yaka mpo fingelaka nga Ferre bien. Lokola okimaka bawarrior, okokaka bawarrior, tobangaka bawarrior. Omoni siko place oya osala baje epa bagaulois, mokolo ezali ya longola kombo wana ya dernier fils oyo eza malasuba na ya loba noso makambo yo. Soki Héritier, longola kombo ya dernier fils et puis yebaka ke baconquérant na yo eza babina file na barobino monene, bainosa kutu, bainosa ba bambiaka na bainosa mpe basala bagroupe na bango nepa depuis kala. Potala nao na bango kuna, soki osali baesprit oyo bango basala ayo, nde oye sikoyo okutani na bamaestro, bokomi niveau mona bamaestro. Soki oleka mpe maestro, soki okoka mpe te, po maestro yango mpe vitesse eleki, ata osala nyonso ekosimba kaka te. Nayebi so déjà ke nayoki déjà ntunga Tréseke bombelanga parti oyo Héritier ka voyage aosala ya États-Unis, bamusicien bakokima ye, bamusicien bakokima ye. Sikoyo place wana nde akoyeba douleur oyo bafabrigas bayokaka en tant que bagrand musicien, ntango bamusicien bakimaka bango. Oh, Wenge elobi, Wenge elobi nana koboya, okomi bizwazwa, bato bafinga, ozongisi ngo na baorchestre mpo na so mpe ndeni yo betaka miziki te. Yo komisa orchestre na yo kaka place moko boye, obenga orchestre ya Fabrigas agence de voyage. Yango na komobenga sikoyo Money Trans. Soki moto aye kuna, asali ata ayembi, ayembi bien, tobimisi mbongo, opesi mbongo place ozwaka toyebaka te, mpo miziki yango mpe etekamaka te na Amazon, eza te, baconcert ya malonga tomonaka te. Ekomi kaka so moto aye ayemba, ata moto ayembaka libongo na poche kaka toi mosala ozwika yango wana, mpo osombaka baesprit ya bamusicien ya banzalanzala oyo bana bakongo. Okomi nango kaka kopesapesa bango bango mpo na baémission balekaka, bandimaka yo, babeta musique. Yo asi bambongo baFerre wana baa nango, soki basalaka biloko asi basomba Kongo mobimba. Nayebi ke eloko ekobundela wa musique eza te. Atiela bino kaka kingodingodi, babuma danger, basha ya danger, bopotaka nango. Donc wana azalaki osolola bongo mpo narekane nano masa wana Héritier Watanabe akoperdre mwa mutu mwa to oyo. Wenge elobi, Wenge elobi, Wera so naloba: cultivons la haine, cultivons la haine, non la paix. Otikala nango te poani parce que ezalaki erreur asalaki, ndenge mpe asalaki erreur ya kobengo dernier fils. Il faut yeba ngo, Héritier, il faut yeba ngo ndenge okenda kocorriger ke vieux balobaka bongo te, balobaka cultivons la paix. Kino oyebisi mpe ke vieux balobaka bongo te, balobaka dernier fils eza Ferre Gola. Ferre Gola nde dernier fils ya Wenge. Nga lukelanga ata ndenge obenganga tour de contrôle, etikala nango bongo. Mambo ya dernier fils, en tout cas vieux, change yango. Oyo eza avertissement souvent napesi yo. Donc c'est un peu ça, fidèle ami téléspectateur ya Global Moscou Télévision. Tomonaki bato bakosala baalbum, banzembo mpona bachrétien. Ferre Gola, Fally ake kobimisa bloqué mpo amoni Ferre Gola aza na esika mpasi. Okoseka ndeko no musicien, oyebi te ke makambo boloko ya lokola liwa ekoki kozwa moto nyonso. Ndenge ekweyeli Ferre lelo, lobi mpe kokweyela yo. Yo sikoyo, soki bakangi yo bongo eke bato basali ndenge yo osali, osepela? Osepela nango? Osepela nango te. Donc eza vraiment mpasi mingi na bajeunes ya bamusicien na biso. Ozosala lisusu eloko te, inspiration eza lisusu te. Musique ekomi kobeta musique ya manzanza, musique ekomi musique ya manzanza. Bamusique wana ozobeta wana esi bamusique esi eleka, ekufa kala, bamonotonie na bamonotonie. Et tu t'appelles numéro 1, numéro 1, numéro 1 par rapport à quoi? Oza numéro 1 te. Ata okorompe na yo baba Félix Wazekwa, motu tozalaka komona moto ya mayele na kala. Omoni motu mpe so ako mokolo, mwa mayele ekitaka. Ata okoki korompe ba Félix Wazekwa, eloko te. Félix Wazekwa kutu ngai azali so na confiance na ye te. Félix Wazekwa, ye alobaki ya kolobisa moto ti Satana Nzambe bakokutana. Ye wana komosola na bato oyo akozongisa musicien te. Bamusicien bango wana bazongi. Nga Félix Wazekwa, ate olobi likambo, naza so na confiance no te. D'ailleurs livre na yo ya Petit Bonbon de la sagesse, natangango kaka deux pages, namona buzoba na buzoba. Lokola Congo bazwaka na bango makambo nyonso kaka bongo, ayo bazwa mpe livre wana, bakonsaka yango mpe bato mpe basomba. Mais nga mpena Petit Bonbon wana, natangango kaka deux pages, namona baproverbe lokuta na lokuta. Nga mona mituna période wana, ah, nayebi baproverbe oyo mpenza boye ndenge nini? Mais c'est lelo na yo comprendre kokosaka biso. Ntango kaka namoni ovandi Mbuta Likasu, Valdi, Ken Piano, Félix Wazekwa, natali, nalobi, ah, akosaka biso na le Petit Bonbon. Donc Wazekwa, ngai naza lisusu na confiance na yo te. Wazekwa, ngai naza lisusu na confiance na yo te. Ah, tolobi likambo ata proverbe, nakondima lisusu te. Wa moto ya lokuta, mpo makambo okomobimisa, c'est pas normal. Yo otanga bato bakoreprésente Congo actuellement, oke koloba ke Ferre aza te na place ya Ferre, otie Héritier mpe na 5e place, pendant que dynastie ezali, pendant que dynastie esala baprouesse, pendant que dynastie ezotekama koleka baalbum tout ya Congo. Yo waze kokolobaki bato bakoreprésente Congo, so bapesi na miti opona, okopona otie Ferre te. Wazekwa lokuta, walokuta Wazekwa. Mais namonaki mpe masa na nga Noli Ntango le Sage, ye aza kutu mosusu masa te, c'est la famille. Oyebi place tobandaka. Namonaki yo na likita ya bakizengi wana, bakene bambuti ya Likasu. En tout cas nakobengo na privé, mais nalobi yango na émission mpo bato bayebaki nasepeli te. Noli Ntango trois fois sage, c'est mon frère. Oyebi makambo tosololaka na kati. Nakobenga yo na privé, mais nalobi yango awa, bato bayeba mpe ke nasepeli te. Yango ngai nakosenga na ministre na biso ya média et communication ya Congo, Patrick Muyaya, tozala na ye mpe na CBS. Je profite d'ailleurs l'occasion pour napesa mbote mingi na Junior Senga, notre ancien directeur de programme, Badido Makwema, bamasa na biso tu, Bagrâce Kawanga, napesi bango tu bambote na CBS. Patrick Muyaya, ndeko na biso, ye wana lelo akoma ministre ya communication et média, ameka na kotala makambo oyo ya ba internet. La même mene azalaka kokatela biso ba internet awa, azalaki na mwa raison akata yango lisusu. Bajournaliste wana nyonso ya salite salite bakolekaka na televizio, bakotiaka bamusicien, bapapa mikolo lokola bawasekwa na baerreur. Bokoki kozwa bango te, bokofle bango quelque part. Osati moto aleki na televizio, alobi betise, bokangi chaîne na ye ya YouTube. Nazo comprendre te. En fait, lelo nasuki nanu wana. Merci mingi na bandeko na biso nyonso oyo bazwi te ya kolanda biso. Merci na balandi tu ya Global Moscou. Merci na bato tu oyo bakosabonaka du jour au jour mpo ete chaîne na biso ezwa ampleur. Bakontinue toujours na kosunga biso ndenge tokoloba toujours. Papa Herve Ferre Gola akobima kala mingi te awa, déjà avant le 15 bokomona ye akozala libanda, mpe tokoyeba ndenge avocat alobaki akozala na liberté mpenza nyonso mpenza te. Mais au fur et à mesure ozwa temps te, ndenge kaka tozala, tokoyeba ndenge tokopesa bino baprogramme ya baconcert, ya bamakambo mosusu oyo ekoya ebele ebele ebele. Donc merci mingi na bino tu oyo ozwi libaku ya kolanda biso. Botikala malamu ngala bino, tokutani prochainement na numéro mosusu ya émission na biso na kati ya Global Moscou Télévision. Ciao ciao.